mwasi tozaka na lisolo moko histoire vrai moko elekaki na kati ya Kinshasa. Moninga mwasi moko apesaki lisolo na ye moko eza na bato ya poto mibala ya poto bazokende Kinshasa mpona bakonge baya mwasi moko akendaki na Kinshasa kuna mosaleka kokona karto ya poto fo alinga mwasi donc ye projet ne ezalaki akende kosakaje basa Kinshasa basio amonaka na ya sango yakende kosala makambo akomelaki epa mwasi moko boye alingani na mwana mwasi na otaki kosisa klase na ye kaka na campus kuna baye kokutana na mobali wana bolimbisaka mpo tozala mopepe ta bakutana mobali ya kobala ye mobali akendaki kobipresente autaka poto azalaki ne mpe marie te bien sûr kendaki mpe kobipresente epa mwasi wana ta bakomi epa mwasi wana afuti bongo alibala makambo nyonso ye baya mwasi baya mobali fete eleki na kati kuna babali ye mwasi osuka komi retrouve na zemi ntango mi retrouve na zemi ayebisi mobali kwa kaka ye mwasi akomi na zemi achange hotel achange esika azalaki akei mwasi na bata kolukana na mobali azoso mobali wana te eza lisomo moko muna ye azokata ntango na nsima nango ntango mwasi wana asali ndenge wana baluki mobali azwi mobali te azoka nde mobali achange hotel kofala na hotel wana azwi azongi poto buko mosusu mwasi abi ye batiki nga na zemi boye mwana mobali ya poto aye mpenza apesi mbongo alibana akei atiki nga na zemi nzambe ye moko mama nde alobi folongola zemi mwana mwasi abayaka kolongola zemi teti familie ete babilongolaka ya zemi batapoto bazalaka teboka nde bokosa batapoto mosusu soni mibali nyonso apoto bazalaka na serie bazalaka mpe babiso baserie bazali mais a partir wana bazoki mpenza mibali apoto bazalaka na serie te mobali wana azongi buko mosusu mwasi akabi asalongolaka zemi yango akoma na azongi ndenge asalaka bamouvement na ye akei akute na mobali mosusu na poto alobi ngai mobali apoto na okoka te omoni ngai mobali apoto alingaka liboso asalanga ndenge wana bisalasala ngai nakolinga na ngai oyo mobali ana insiste esitobika lito ya ndimi antuka mobali ana mosusu apoto alingaki na motema moko asaleli mwasi na démarche alobi fo ya poto baya mwasi poto na ngai biso ezala nkambuisesikofe ozwa mayele te biso bana Kinshasa tozwaka mpe mayele biso bana Congo mibali so bazota poto koma mobali nyonso nde mobali te mibali bazoka kosakana ya bana bato bino bato ozwa kosakana ya bana bato bino bamibali ya poto bokofutaka masumu ozwa kotikaka bazemi na Kinshasa makilelo ekolandaka bino mwana mwasi wana mobali mpe aye kobala ye makambo eleki kitoko azalaki kobanga na ndenge mobali mwasi lefaki na poto mokola koya na poto mobali ayebisi famille mobala biketu ozwa mwasi na ngai ya sika na aéroport baya mwasi poto na ngai liso ekokokata akomaka na aéroport famille ya mobali bayona ya mwasi aye baya mwasi akende kotala boye amoni mobali atikelaka ye zemi wana oyo mobali wana akimaka ye wana suivre bandeko nde ye azalaki yaya mobali akenda kolinga ye oyebi alingi oyiyama boye atelemi nanu aye koyama omolika koyamba kaka kokosaka mayele baya mwasi histoire ezole eza mpasi na soni mobali wana akolaki mwasi na presque azalaki mal à l'aise ti bafandi ayebisi mobali na bifuna yebisaka mobali nanga lisolo liso yako bokendango na soni buko mosuka boye mobali wana yaya mobali akosaka ye na zemi wana abebisaka zemi aya ekosenge pardon koyebisa mobali na yo te ezalaki ngai boye na boye antuka nzambe aza nzambe limbisanga ya mwasi limbisanga mwasi alobi na limbiso bekokumaka na ndako te funa yebisa leki na yo mpona betela ye deja histoire ya moto asalanga mabe na vie mwasi mpe asalaka nyonso ayebisaka mobali mobali abi antuka c'est vrai nde ya na ngai antuka abengaka famille mobali soka nde eza yaya nde asalanga makambo boye bisalasala yaya nde patimaka na ville wana ye patika kovivre na mobali na ye ezalaki soni na mawa babenganaka te nini tina leki na ye etikala ndenge wana nde tobi ata poto ozala mayele botikokosaka bandeko na biso ya Kinshasa oza na mwasi na poto oye na Kinshasa sokobala te luka mwasi moko quartier nyonso kaka yo histoire wana ekolandela suite soki ndenge nini yani na biso kabalaka bango mpe ndenge nini kozwaka mayele kozwa mayele te yo atuka la suite loka babona ne ba Noël 2020 elamu eza abima mare Kilungu Shemo TV akoti basoneza kitoko koti abonné et pas Henri Kilungu Shemo. Bye.